Amen. Somme 118, 17, 26. Amen. 118, 17 à 26. Alléluia. Amen. Bien-aimé, balekaki na mikakatano ebele. Alléluia. Amen. Alekaki na bitumba ebele na kati na bomoi na ye. Mais bitumba na batake ememaki ye mpo na liwa te. Amen. Alléluia. Amen. Ememaki ye mpo na liwa te, malika zwi komba, malika zwi batake, malika zwi bitumba ya ndenge na ndenge. Ememaki ye mpo na liwa te, bien-aimé. Amen. Alléluia. Amen. Nzambe amimonisamaki na ntina na ye. Amen. Ténèbres ezotelemela biso ezobundisa biso bien-aimé. Mais Nzambe akotelema na ntina na biso mpo ete akolongisaka biso ntango nyonso. Amen. Moto alobi aza na bitumba te se kozala Nzambe te. Amen. Amen. Soki yo ozwaka komba te na vi na yo seke yo Nzambe ayebi yo te. Amen. Solo seke oza na ngambu ya Satana. Amen. Po ata motu mosusu aza na ngambu ya Satana azokutana mpe na bino te. Akutana bitumba soki azokombani yo moto ya Nzambe epuis yo moto ya Nzambe bali kokundisa ye. Alléluia. Amen. Bali kozongisa ye bacontre-attaque bachoc et retour omona pafuta na bakomba na kati na ye. Amen, amen. Amen. Alléluia. Amen. Alobi nakokufa te. Alléluia. Amen. Nakopika. Bien-aimé, na kati na yo moko soko olali olamuki mpo tatolake nakokufa te. Amen. Ngai ata nazobela ata makambo ezosimba te ata eloko songolo pakala yo moko ozotémoigne balobi oyo tolobaka na monoko na biso yango esalama. Amen. Alléluia. Amen. Moko badeja koapprendre soko olamuki na ntongo olobi Nzambe ngai nakokufa te, ngai nakopika, ngai longue vie, ngai nakofivre bomoi molai, bana na ngai bakokufa te, bana na ngai bakopika bakozala bomoi molai, bakoko na ngai bakokufa te, bakozala bomoi molai bakopika, nde bitumba eyeli biso tokopika kaka. Amen. Nzambe akosalela. Amen. Yebaka ata bitumba wana eye na ngambu na yo omona Nzambe akobanda kaka kolongisa. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Soki ozoka kotatola bolamu te na vi na yo mabe ekobanda moya. Ata mpo na misala na yo ozotatolaka misala na yo ekobeba te. Nzambe akosala na kati ya misala oyo. Nzambe akomimonisama na misala nazosala. Nzambe akoeleve ngai na misala nazosala. Okomona mpe Nzambe akobanda koeleve yo. Amen. Alléluia. Amen. Tatola bolamu ndeko aleki na bitumba aleki na liwa aleki na bapasi ya ndenge na ndenge. Mais atatolaki bolamu na kati na ye. Amen. Azotatolaki akokufa te. Nga na kolonga nga na kobika bikamwa ngolu na Nzambe kozala kati na nga. Effectivement monaki mpe ngolu na Nzambe. Abi mpo napanza sango malamu ya Yawe. Amen. Yango na moni mpo ninga kosalela Nzambe. Alléluia. Alléluia. Amen. Kosalela Nzambe na kati ya église, kosalela Nzambe na baservice eza ebele. Tozobaka Nzambe nga na kokufa te, nga na kosalela yo, na kopanza sango malamu na yo. Na kopanza sango malamu no bisika nyonso. Ona pe Nzambe koya bakompane. Amen. Ata oza grave, ata okomi na koma, na kati ya koma yo ozobaka na kokufa te. Amen. Kote bamédecin bamona ki ozolo bakisi te. Bamédecin babike ndenge aza te otelaka pema, mais na kati na motema soki ozobaka na kokufa te. Nzambe nga na kozonga, nga na kosakola sango malamu no, nga na kosala mosala no ya Nzambe, nga na kobongisa bakiti na église, nga na kokombola église, na kopangusa église. Nzambe nga nayebi mpe nasala misala na yo. Omonaka ngula Nzambe ndeya yo kozonga. Amen. Alléluia. Amen. Omona Yesu akozongisa yo na bomoi. Amen. Parce que mutu aza na bomoi esengeli apanza sango malamu ya Nzambe, esengeli asakola misala ya Nzambe bisika nyonso. Ya solo Yawe apesaki ngai etumbu, kasi atikaki ngai na liwa te. Alobi Nzambe apesaki etumbu, mais atiki ye na liwa te. Amen. Bien biloko mosusu moto akutanaka nango na mpe Nzambe moko apermettre le Amen. makambo soki oya na vi na yo omona Nzambe azopermettre ya mpo na nini ozonga kaka na nzela ya koluka ye. Amen. Amen.
Alléluia. Amen. Tout le monde se na vie parce que ce qu'on a yo bien, on a bien on a combattre on va faire ça de Alléluia. Mais ça va vous permettre de tout le monde na kati na bombo loto na kati na ko ko sala ni o tele ba o luka Nzambe. Alors bien Nzamba pesi et tout, mais tout va les couler la loité. Pour la ligne, Nzamba leka na possession na nzela na ye. Nzamba leka na possession ba ko salela ye, asonga ko luka ye, asonga na kati ya Nzambe pour amona kembo ya nayi. Nzambe. Amen. Yango mona makapsi ko tele na vie o kanisa o ezaka komba. O kata mususu diable mutache linga mususu pesa na mo diable te. Alléluia. Amen. Musu ezali Nzambe ye moko atie kwa la musayo. Atelemisa yo na kati na bonzambe na ye. Parce que soki ozala bataki te na butu okosambela. Amen. Alléluia. Amen. Soki ozala bataki te na ntongo kolangama na ntongo tikoko ozotambola ozosolo ozolia na ozokona okosambela te. Mais soki ozala bitumba na kati na yo okozwa conscience ya prière. Ntango ozosala na ndako na yo eloko moko ezosimba te okozwa conscience ya kosambela. Alléluia. Amen. Ntango ozotala vie ya bana na yo ezosimba te okozwa conscience ya koluka elongi na Nzambe. Soki omoni parent vie ya bana ezosimba te parent azotrouva normal sike kokabebisi bana. Amen. Alléluia. Amen. Mais soki parent amoni ke makambo ya bana na ye ezosimba te ye abebisi bana te azomona ke bana baza na misala te bana bazobonga te parent na kokota na profondeur ya prière aluka délivrance ya bana na ye. Amen. Alléluia. Au na parent il faut luka délivrance ya bana po bana balonga. Apesaki ngai etumbu kasi atikaki ngai na liwa te. Bofungolela ngai baporte ya ndako ya Yawe. Mutu azosenga bafungole baporte ya ndako ya nani? Nzambe. Alléluia. Yango moni mutu faut kendaka na église mon frère ma sœur. Faut kende kosambela kende okotaka na porte ya ndako ya Nzambe. Ntango yo ozotika ndako ozwa na église Nzambe wana asala makambo so esengela sala. Amen. Ntango ozotika ndako ozwa na église bitumba ezokweya bien aimé. Ndeko azosenga bafungole baporte ya ndako ya Nzambe mpo kesala nini? Akende osambela akende kosala mosala ya nani? Ya Nzambe. Amen. Asengi baporte ya ndako ya Nzambe, asengi baporte ya ndako ya bapara na ye te. Asengi baporte ya ndako ya bandeko na ye te, mais asengi porte ya ndako ya nani? Ya Nzambe. Alobi mpona kota mpe nakumisa ye. Yango soki na église okumisaka Nzambe. Amen. Alléluia. Amen. Betela polo bakoki. Soki na église bien aimé esengeli okumisaka Nzambe na kati na yo parce que ntango yo ozokumisa Nzambe, Nzambe mpe azokota makambo na yo, Nzambe mpe azochange situation ya ndako na yo, situation mpe ya vie na yo. Amen. Alléluia. Amen. Tela oyo ezali porte ya ndako ya Yawe. Bato ya bosembo bato ya bosembo bakotelaka bakotelaka awa. Alobi bato ya bosembo nde bakotelaka awa na kati na porte ya ndako ya nani? Ya Nzambe. Luka ozala juste liboso na Nzambe. Amen. Alléluia. Amen. Luka ozala juste liboso na Nzambe po eka kobika bikamwa na Nzambe. Luka okendaka na église chaque fois po eka kobikaka ngolu na Nzambe. Alléluia. Amen. Okofandaka na ndako te belele. Na ndako lobiko ezala te. Amen. Na ndako solution ekozala te. Lukaka chaque fois présence ezala na kati na église. Amen. Lingaka chaque fois kotaka na kati ya temple ya Nzambe. Lukaka chaque fois nokumisaka Nzambe na kati na église. Po soki ozokumisa Nzambe na kati na église esika makambo na yo mpe ebele ekobanda kobongwana. Alléluia. Amen. Nazali kokumisa Yawe po andimeli ngai pamba te
kolongisaki ngai na bitumba. Alléluia. Amen. Azokumbisa Nzambe parce que Nzambe andimelaki, Nzambe andimelaki ndenge andimelaki na prière. Alléluia. Amen. Nzambe andimeli na prière bien-aimé. Obetela mama. Kolo andimeli na prière. Nzambe. Devant bakombe etelemelaki ye na vie. Ya bandi kobelela nani? Nzambe. Sikopo Nzambe abikisa na bitumbu ekomelaki esengelaka kota na kati na eglize batosambela Nzambe. Alléluia. Amen. Na bitumbu ezolanda fi na ye koya mona loboko na Nzambe esengelaki ya kotaka chaque fois na kati na eglize azobondela. Ndenge mpe ndenge toza boye toza na bitumba biso nyonso tu. Amen. Me kozala moto akofandaka na ndako te ke eglize kende kosambela Nzambe akosalela. Amen. Alléluia. Amen. Ndenge okotaka chaque fois na kati na eglize kona kobanda kobundela o bitumba. Ozokota ozosambela Nzambe akobanda kolongoso na kati ya bitumba ozotia na kati ya ndako na yo. Ezala bitumba ozotiela bana na yo Nzambe akolongisa. Amen. Ozotiela na mosala Nzambe abanda kolongisa yo. Amen. Ezala bitumba banda kolengelela yo wapi Nzambe akolongisa yo. Amen. Okotaka na eglize te bitumba banda koya yo koyeba te. Amen. Unise mwana na yake eglize te ndakufi. Amen. Mwana nasoka ekipa de ndapete ndasayi. Akufi. Mais mutu azwi azotambola na sembe asoki bateke na sembe oyo bakasi batie programme mokolo akebota mokolo akufa. Amen. Alléluia. Amen. Ebandela sembe ti 9 mois ayebaka te kakufa. Parce que ça akati ya distraction. Mais mokolo ka moko alobi te nakende nana na kati ya veye na sembe oyo nalalisa ngo na veye. Koko mbala okube bitoke veye bon na sembe soki alibetala bakapusa sembe ngo ya veye te ndelele. Pose me se komi wa terme ko ba no ke na nga veye te. Mais ti andimi kotika ndako andimi koyena veye andimi alala na se andimi avanda na kiti na asacrifier butu na ye wana ke atika ngona na maboko Nzambe atikela nano Nzambe butu wana ola lokelema. Amen. Mais soki apali na ndako na bango ofisine tomato mona Nzambe alinga alobela biso te. Comprends eloko wana? Amen. Mais atiki kaka grâce presque aye kondima kolala veye ya vendredi. Amen. Amitali teke na zana zemi bo na vanda kaka bo na kende kaka na vezemi oyo andimi na zemi wana ayalala na veme sikota mokola ta déjà de mutu atiki ndako na bango mutu azala bitumba mutu aye koluka ngango ye kaka sambela mais asoki bateka asala liwa mais tikanga na sali ata faveur. Amen. yango ni Nzambe asali mwana na faveur. Amen. Amen. akoti lobi na lelo la kine Amen. asimbani ye na mwana na ye. Amen. akoti mwana mwasi. Amen. Kani na yese kunga dilala kana shera. Lala shiko wana. Yo lala bo kana lala bo. Mwa Nzambe kwa se pasa. Après fait to lala na banda 4 heures 8 heures. Atikele ko lala tike. Zamba sali. Ayo la msama mama na koyo ka bo nga bizwa tikango. Kende ka pa na bino zwa biloko de ka l'hôpital rendez-vous na téléphone biso na fo bo. Donc maintenant il lobi toute la journée so ka téléphone pa ko ngam bal. Ko ngam bal za azali numéro na ke ngala ko pesa dikende ko zwa pa ko. Ko ka mobile na za numéro na nga zwa pa na e banda ko bengo ngo bi ke so de pa. Ako mama na komi l'hôpital. Maman va le bibo. Maman 6 cm. Nous avons mis à 9 heures, on a 6 cm. Ça, ça va pas être la c'est la combat. Parce que 6 cm de 10 euros, donc tu vas 12 heures, pas bon. N'essayons que nous avons matin, nous avons un téléphone. Donc, il y a un colossal accès à l'émission. Donc, il y a un exemple de ça, il y a quelque chose. Pour la balade sur le chair, il y a la chair. Il faut miracle. Amen. Tout ça pour l'année. À côté de la porte d'église. Solo mama. Alléluia. Amen. Donc la côté de la porte église, à nous qui porte église à côté, à yeko sambela, malika zana liwa wana, malika bandoka famille bachele ke ba osele ke mkola kufana,
abota kufa parce que famille mobala ne memangama basi ba préparer ba plan nyonso wana mais effet kaka luki porte église ya koti kaka il faut miracle ya amen ni moi tout na obenga na ochaka prière lobako bondela bo lobako tanga yeko porta siko na ba 1 heure wana sur 1 heure bote sur elle abenga na faire ba 2 heures moins alobi maman merci. Maman merci na boti mwana mwasi na sana mwana awa na mbeto na sana mwana na boti mwe na yiteka azandwa zabie kata kata telefone sikona la la prema siko parce que pour ça ça va kimete wala ba exalté de la sacre prière mais ko kota la maison quand il porte chambre là ils ont prié kaka ozo la kaka tana na prière ozo panza bitu ozo landa na partir ba 2 heures de singa bisiko ngana la amen yo pela la ponga kimela samba na samba on a mona bola la ponga kimela tout dans la tombe mais ça y a une prière c'est ça la mort déjà parfois il y a encore la mort il n'est pas ce qu'on a que nèg na ba 9h wana au plus tard avant 12h mtakufi déjà amen mais Yesu asali yebo ngolu faut tout ça quand le banzambe faut tout ça quand vie de prière faut linga quand le sabbat donc tant yozo tika ndako koti na porte d'église yeba ke tumba no fait prier amen yeba ke yoso yo na mo pesa la lili comment la victoire en Zambie ça ni et ça n'est pas ce qu'il y a des fonds d'église à côté de la porte d'église en dimanche sacrifier pour tout bien aimé pour tout mon pas liboso na Nzambe ça la makamine amen pour tout mon va sacrifier on la lit aux prier aux prier et change la capacitation mais la dernière fois ça mais il a été mais la dernière mi-temps donc on a sacrifié pour tout le monde bah on a Nzambe amen bon on a Nzambe qui olingo longa fe bakonguda olingo longa fe bakoluka porte église olingo so solution fe bakokolo okota la profondeur oluka Nzambe opelela Nzambe kola koya kopesa solution ya likambo na yo parce que moi nazo tambola zeka poso pamba nazo mone pasali musala alami zo pasali mais basi bakunda ki déjà nazo tambola kana poso ni donc on a diable pas lié mutu faut soigner le mutu bien avant diable ko lié mutu kaka boete faut créer loko moko yana na kati ya vie na yo atia miskadi moko si baba ko banini et loko boete bobaki mutu oyo donc la diable c'est une préparation ko lié mwana na ce qu'il fallait créer ba santé que so ba santé ba banini mutu a santé qui est donc que ko porta ya mon que sali nini et bomi ba tchesko famille ya mobali wana mala mais so que ça famille qu'on a mis sur la famille on est plein lien on dit c'est l'échec parce que ma fille nous fait la tombe ka boti aza bien là moi aza bien parce que ba ndoko ba tela ke préparation pour lui awana mais sur ba simini yo mo faut ça la muta prier pour ba possible ça ka monde à ténèbres amen lino ko ta chaque fois l'église OK donc nous va Nzambe l'église pour monde à ténèbres si ba kaka touche la citation na yo amen mais ce que tu as ténèbres ba ko réussir yo que ba tilu attaque wana ekoti ba lukelo ba be ekoti ba tie plan moko be plan wana simbio wana ndia ba za ko mata se ko mata alléluia amen mais ce que yo za ko sala tout ata ba tilu eloko moko ya mabe yo ba liko bebisa biloko na bango wana monde ténèbres si simba ka touche ba ndiko ko banga yo mais soki bango yo bazobanga bete bango bazobangisa nde yo esika satana kosakanela yo tout le temps ntango mona boye l'église ozoyemba wana ezosala baaction ntango baopesa sujet de prière ozosambela ezosala baaction ntango balobi na yosala boye mpo na Nzambe ezosala baaction ténèbre batikalaka na kime te babiso kotinda moto wana mpe ezoyamba bango te biso ke kwesa eloko boye eloko wana mpe ozokwesa ezokweya mpe alléluia amen c'est ce que c'est là mawana Nzambe likolo na yo mawana Nzambe pe kokita likolo na yo amen ke omona ke diable kozala accès moko na ngambu na yo kozala accès Luka porte église bien aimé Luka porte église yo kotaka chaque fois
Ntango yo soluka ndako na Nzambe yawe akosalelo makambo akokamwa. Ntango yo soluka église ozokende église otiki ndako oke kosambela bien aimé na kati ya ndako solution ezalaka te. Okovanda na ndako te na koma osambela neti mikolo bato bango osambela na ligne. Oyo te kaka nakende église te mpo nasambelaka na ligne. Oyo nasambela bapriere batiaka na telefone. Mais nasambela bapriere elekaka na TV. Nde naosambela na TV wana mpe naosambela na ligne nde nazwaka solution bo ofandi okende opesela. So osambela na ligne ofandi sikoyo opesela. Po moto esengeli opesa ofandi na Nzambe. Alléluia. Amen. Esengeli opesa ofandi na Nzambe. Bible elobi ya moto esengeli aluka porte ndako ya Nzambe akoni. Mais ntango yo osambeli na ligne, oui, priere mpe ya ligne eza bien. Okake ozalaki na fraîchement okoki kokende église te priere moko ezoleka na TV priere moko ezoleka na ligne soki oza convaincu ya priere wana oyebi eta ya mosali wana eta dame eza bien okoki mpe kolanda ngo olandi priere wana osambeli na bango esili mais lobi kende église. Alléluia. Lobi telema tambola kende parce que Bible eloba nini makolo etamboli mpo na sango malamu esengeli esali epakolama oyo tambolaka suki ovandika na tebe te ngai natalaka nyonso na tebe mosalisa ngai lobi bapaster babaesa ngai ngai nalinga suba église te nyonso baza mabe te. Alléluia. Paster nyonso baza mabe te babi ya vrai ezali ya fo ezali batunaki yeso bitala ipo ezolonda ezobima esika moya bapene bala botika ngo botika ya malamu ne ya mabe esali ekwai mpe siko ya mabe ekoyebana mpe akopikola. Alléluia. Mais si vous avez que nous semble que pour la mabe ya bapaster osala eloko te osala eloko te mama osala eloko te mabe ya paster etali eza Nzambe. Soki paster ali omoni aza mabe luka paster aza bien kendaki église. Alléluia. Parce que mabe ya paster wana etali eza nani Nzambe akofrape ye Nzambe akojuge ye Nzambe akolobela ye mais yo luka nde otalela nani Nzambe yo ndimela kaka Nzambe kati loko ndimela bapaster te parce que paster aza moto ndeti soko ye akoya kondimela ngai te yo so ya otiaka na kondimela mama. Amen. Oyo nakondimela mama monekele nakende na église oyo mpona ndimelaka mama bonjo okutanga na osubaka sosala omonde kozwa linga. Alléluia. Amen. Otenga na ondimela mama jo okutanga na olia fufu nanga munene na shaki ba na olia boti bando telema ko tete mama ba le fufu wa munene boye abengi penga te omonde kokwesa ondimela. Amen. Mais soko une église ndimela Yesu basi. Amen. Alléluia. Amen. Nangai na yo tozondimela Yesu Masia. Amoko na église Nzambe établi na lokabo sala Nzambe na ondimela Yesu. Amen. Na ondimela ngati na ondimela nani? Yesu. Na tosala ngati na osala nani? Yesu. Na tosala maboti na ngati na osala nani? Yesu. Ote na ondimela Nzambe te, ondimela Nzambe tosala ata mwana oboti fa ndimela Yesu ondimela ngati. Ngati ya mwana boti alo bate. Ngana osambela pona mama na biso akosi. Alléluia. Amen. Oh ngana osambela pona papa na biso okosi sambela pona ndimela Yesu. Osambela pona moboti te. Oso le osambela pona moboti batebele bakutika Nzambe. Amen. Maboti woni bana kito. Alléluia. Amen. Maboti woni bakota wanda kwanga. Maboti woni baza bokritisi. Alléluia. Amen. Et moi ce qu'on dit sur les gens qui pona Nzambe okotenga mabe. Amen. Yo ne ndimela Nzambe muta kotikala kokoma Nzambe jamais. Amen. Atanga na otena kotikala kokoma Nzambe jamais. Amen. Musalo yeso sala le kulusu na kotikala kusala. Amen. Atati mokile banditi kotikala kotikala kusala musale kulusu. Kaka mutu mo daya ya mbe. Amen. Yabona woni fundi ndimela Nzambe. Usala te fort luka porte kokota na porte Nzambe. Amen. Okoti na porte église okutana Nzambe na kati. Alléluia. Amen. Koti na église Nzambe akozwani kamona kokitanga na se. Alléluia. Amen. Koti na église yeso akopesa solution ba problème tout ça pata libota na yo. Tango yeso kota na église so luka Nzambe. Ote église wala ba Alexis la kota na église Alexis. Amen. Yo tele be Nzambe Alexis. Nzambe zo Alexis bien ko. Tango ye zo biso le ba Nzambe Alexis ko bisanga. Amen. Mais on va vous donner une église ou une élection nini
Yo talelaka nde nzambe azobikisa yo. Alléluia. Amen. Kolanda bapasteur à moment oyo te. Bien-aimé, kotala comportement bapasteur ya époque oyo te. Kotala basali na nzambe ya ntango te, baza na crainte ya nzambe te. Mingi baa na crainte ya nzambe te, yo te elobokana nani? Nzambe. Ntunga esanga mama ngai mpenza na décidé. Mwasi na wana abana. Tokeso église te kasi soko sali bongo sala erreur grave. Amen. Faut perdre bongo na yo ke église te. Okete pour nous, okete pour la carte la passer la ligne de la passer la baie na biyo ni mto la namo. Amen. Yo luko ba makambo nzambe na vina yo. Luko ba makambo pasteur te. Amen. Amen. Luko ba Bible lo binini. Amen. Keso ko pone so ba ke Bible lo binini. Na tawo Yesu alingi na sala nini? Na tawo Yesu alingi na bonde la lolenge nini? Na tawo Yesu alingi na kota prière modèle nini? Comprendre tota la pasteur a son si pasteur a sali yo va tota la makambo nzambe alingi. Amen. Mes frères, on s'est les rêves, au coup, on n'a pas de ressources. Amen. Quand on va passer à Dieu, que nous sommes dans ça. Ça me doit y avoir ça. Ma pasteur, tu vas juger ma casse. Vous avez concentré mon sage, vous avez jugé ma casse. Jusqu'au Tchadé Lanzambe, vous prenez ça, vous Amen. tu peux pas faire un banda pour bien aimer le monde entier. Batu boni na ba koyi ko kende église na monde ezaka na makambo sala mezaka na Congo deli bana mbonga nyoso monde mbache yaka kochi pona kubisa basali nzamba parce que basali nzamba menacer dia basali nzamba pemisi misala satan basali nzamba dia balinga dia mutu ache prière mutu ana longo basali nzamba dia ba kemi mutu mutabondeli babondeli mutu ana kangola passer la mutu babondeli siko dia na boni a changer ta stratégie et c'est même que siko ko attaquer basali na nzambe. Alléluia. Amen. Donc comme on dit bien dans son taquet basali na ye, na baké na ngambu na ye, abitika le biso bango na kwasi. Na baké na ngambu na ye te, tikala sa nini? Donc taquet bango pona nini? Akwesa kondima ya bana nzambe. Amen. Donc ba kiama après corona ba kozonga l'église, mais après corona ba bana bana. Voyez bien. Voyez bien. Et ça va tu la poto. Ndenge corona betaki, mon papa corona ndenge bomaki ba. Nega pesa watu maladi, watu wapeli ya baboni pasi. Tozaiti sirke, soki badongoli makamba corona oyo. Batu bakotonda na l'église. Mais tu as dit stratégie au Satan na salaki a préféré malade wana bimisango pour batu ba lemba vie de prière na partir wana ba ko récupérer batu ba songa na ngambu na. Après corona boni ba songa na ngambu Satan. Batu boni ba songa na ngambu Satan après corona. Va fouiller l'église, ouais, dans le quartier. Mon soeur, je suis na oyaka, na corona, ça qui m'appelle pas corona, mais si na oyaka, maintenant l'église va venir vite oyaka, mais à son n'a pas malade. C'est une fois où Satan a créé pour récupérer Banazam, Banazam est venu à côté. C'est une fois où Satan a créé à chaque malade à corona, va créer pas de Banazam. Banazam bâtiment dans mouvement de prière basonga sima et puis na partir à kozonga sima wana bien aimé pour y aller ba pendeli ni akosala bango mabe nyamo somo na mabe comme pas yo somo na mabe yo ya mabe yo somo na mabe yo somo na mabe OK na société mabe OK na wenza koteka mabe o va na veni mabe ole kaboye okima na famille okima na camarade laisse ma paix parce que okima l'église Amen. pour attendre la quatre église ba tie ma paix mais ceux qui montent à prière les hommes payent ma paix on est pour dominer Amen. Yesu pour dominer Amen. Alléluia. Amen. Yesu pour dominer quand on a forte église bien aimé Luka forte église Zamba ko salela yo. Amen. Quand yo so luka porte église, Yesu akomi monisama. Amen. Aza mosuya solo bien. Amen. Nazali kokumisa yo Yawe. Ondimeli ngai. Pamba te olongisaki ngai na bituba. Parce que tant que tu es là qui est Samba yokaki to sambo na ye, Samba ndimeki ko to sambo na ye, Samba longisa ki ye. Amen. Et donc soko so pondela avec foi,
Amen. nzambe akoyoka losambo na yo Amen. nzambe mpe akolongisa yo Amen. mais soki ozomona no sans foi molonga Exactement. mwana osoka bili mpasi nga natiaki foi ye koka tie foi Amen. azulaki su na foi ya koko te okoka mobali na ye bazali na foi azali na foi te donc ata soki amemile mobali nouvelle na mobali bali na foi te alléluia Amen. mais avivre sikoyo na foi ya moomula nzambe Amen. parce que moomula nzambe akoti atie defe alobi okufa te Amen. Amen. nesi okufa te Amen. moni yango na ve na tunanga me yo oboto ekomi pembeni pourquoi natunaki ye bobo parce que ntango nkolo asakoli makambo na ye mais sikoyo nkolo etalisinga alobi azokende sikoyo kobota sikoyo mokolo esali nini ekoki yango na pose question mais yo kobota nde komi pembeni adimi ye nakomi pembeni mataka akanolala donc sikoyo likambo intervention rapide esu likambo te yaka alobi zonga alobi te komi likambo toluka solution noki Noki. ka mosoko ozala basene balukelo solution noki no Amen. oyo kosalaka ta soki okoki kogene te okoki koprie te momu na nzambe agene momu na nzambe aprie mpo na yo aliyomba moko longo Amen. Amen. mais soki basala biloko wana fo ya l'église Amen. okota l'église oyo osala obalukelo solution noki jusqu'au foi sikofi momu na nzambe ojoue na foi Amen. ondimaka nzambe balobi oyo olobi ezokokisa puisque momu na nzambe oluka ojoue na sacrifice Amen. omi se sacrifier ke yesu soki obikisi ye na otatelo Amen. sokola siko lebisa ekolo akati soki obikisi mwana mwasi aboti na mwana nakobiso fwana Amen. po efo ndimaka yo ozali ta biso na parti mpe ya wana akomi kosala eloko Amen. po motu so nzambe akotia ndimeli ya circonstance Amen. eloko moko okomela motu soki mpena motu aa na conscience eloko wana ekomeli soki abimi hôpital akomi moto ya nzambe Amen. oluka nzambe na vi na ye mobi Mobimba. mais soki aza na distraction omona pe moto aboti na ye akompeli abimi na mwana azongi na lolingo Amen. wana oka siko biloko andeko asombala nsima oyoke sombala nsima ye osali okende po yango na intervention oyati alleluya Amen. sambelaka avec foi ate oza na ndako nde ezala kolingola na butu osambela zala na kondimaka nzambe na ndako na ngai lelo pas d'entrée pas de sortir monde éternel na ndako lelo soki balongi bazala na ndako babumba te soki bautaka libala bakokɔta koloka na ndako na ngai lelo bakokɔta te ntango yo moko osali priere wana osambeli obeli makila yesu etelema na ndako nde tondo obeleli bopanga yesu etelema olobi moto na nzambe epela na ndako oyo bolala kolia kimia Amen. bomona pela ndoki na kati ya ndako alinga abima me azokobima te nzela ezali oyo akouta libanda yaka okota so linga yakota moya kota alleluya Amen. yebi veye oyo tosalaki avandeli me elobi bato mosusu bandoki mosusu na katia bakopia yango te mpona eseka nzambe ndenge tozala na veya pas d'entrée pas de sortie na venu ya bandoki pas d'entrée lelo bakokota te bakolima te bazala bakokanga ndoki motoka ndako nakende kopere lelo akobima nde basirila na veni butu to bapepisa makambo lelo bakobima te na bayaka libanda kosukima lelo bakosala nini bakokota te lobi na bima bosala bakona croisement face à face bolokaka lelo mabe tokaka yokanga pe boniola muki ayebadelekeyetakaki Amen. moso amoni yoka mako pa sombango na lupango alingaka abima ka amoni boye akoti sumbango na bi opriere pende eningisaki Amen. okompone bango eningisaki mpona abimi te Amen. esika alingaka esa mission lobi akende parce que priere esali nini bloke ye donc bato oza na ndoki na ndako kobanga ye te bloke na Amen. bebisa bisali na nini Na na priere. priere kobanga ye te nzambe akosala Amen. etika ndoki aso obangisa yo ndoki alinga abima li olali mpa ye akumbi amemi opunda na ye akei atiki o sécurité na porte yo oza na kindoki te babatika ko sécurité na porte ndoki mosu alobaya te omoni ye yayana ye nasala ye punda oye nabimaka na ye nzoto na yo nakomisa ngo cheval
de yo lala ki ba comme ça nini Cheval. abi na bimaka na ye yango soki otanga lamuka na ntongo nzoto pasi yo bayana mwana okomisaka cheval olamuka mikolo nyonso nzoto nini parce que manque à De prière. pour ceux qui ont la vie de prière, atteindre le cabinet au bibisao, à comme son cheval, prier on doit bête moi bima. Oh à chaque fois tu on a porte, à tu on a satiner la porte, tu on a pongi bakani et dit que tu satiner la porte. À temps il y a tindi qui au pas, il y a seni à cause pour la mkanzo de bien. Yango na bazoto biso olala kola mkanzoto pasi ola mkanzoto eza bien te pour ali ténèbre de la butu basi saleli yo mais soko za na vie de prière moi ba salelo Ça c'est. ah to tanga balobi libanga ba kuakaki Amen. libango ba rejetaki le comme fondation Amen. libanga des ana eza Yesu Amen. batu boni ba rejetaki Yesu tanga batu boni ba boyi masi atangwa ye milele nda sa fondation ya batu nyonso ye nda so simba ba vie ya batu Nyonso. soko kwei na ye oza na solution Amen. kimele pa na ye oza na solution Amen. beleli ye oza na solution yango mona esengeli obelelaka nzambe tout le temps belelaka yesu tout le temps yesu kitya maano na ndako na nga kitya maano na vie na nga kitya maano na nzela nazokende yesu kitya maano na misala na nga kitya maano likolo ya bana longola bitumba longola bataki mama papa okoma botiki bana boyebite nini na nsima mpona bana Amen. mais soki eza nzambe kobikona natikeli yo bana oyo Yesu Masiya natikeli yo bana zwa contrôle ya bana ndeti soki okei tito kozonga babatela mepai na yo Yesu akosalela bango sekili Amen. Amen. omona pena kokei ozongi bokuti mpe balete Amen. nomona mwana opanga abimaka te opanga akendela te na ndako na mwana na fo ya bukani alleluya yo mwana notikila koboka nzambe ekeli mpona bateli luka libanga wana azalaka na kati ya ndako na yo luka ye azala na kati ya vi na yo ayeba kobatela yo na misala na yo vi naza fondation na vi na ngai na bien soki ndako eza na fondation ya bien te telemaka te Amen. zala na fondation eza priere mpo na yo fondation na yo ezala losambo soki oza moto ya losambo oza bien fonde mopepe kokoya me nzambe akobatela Amen. omoni ndako etongami likolo ya zelo mopepe ye ezokwela me ndako etongami likolo ya libanga ata mopepe ye ndako wana etelema lukosala moni mpo ndako etelema mpo fondation ezala te Amen. soki fondation ya ndako etage wana etelemi bien te ndako wana etekomi na kati na niveau ekwekwela atekomi na niveau moko esala nini mais soki fondation nango eza solide kolonga alleluya Amen. kolonga luka fondation na ezala losambo soki fondation na eza losambo nzambe abanda kolonga so na kati ya bitumba Nyonso. mais soki losambo eza te kozala pasi po oyo banda Kolonga. abi oyo esimbi lopango mobimba ya Jérusalem libanga wana esimbi lopango ya Jérusalem yango nde le véritable fondation Amen. prière mpoza na kati na yo bino soki oza papa ya losambo oza mama ya losambo sata osakana na ndako na yo Amen. Amen. sata kosakana na misala na yo sata kosakana na bana na yo ata lipoto nde kobika travers prière na yo kaka soki olobi koza moto ya prière oyebi kosambela makasi lipoto nde kobika travers prière na yo Amen. bana babiki babiki baboti no babiki à travers prière na yo lelo bana biso bamona mpasi na bato baboti basala yango moboti ntango oza na se na moi keba kosala mabe keba kosala mabe ntango oza na se na moi mabe mosusu ozosala lelo oyo ota biso komona kote me bana no bafuta yango bana bakopeye bapri moko ya biloko oyo basalaki te yango lingaka osalaka malamu salaka malamu na bato yo kobuka yango bana no babuka malamu Amen. mais soki ozosala mabe na bato bana baya kobuka mabe soki mpo okebi te yo moko obuki nini Mabe.
yango na batembele basala bazwa bakisi basala mabebo na bakufa banoniokwama bapasi ekomeli bango bozokama me abelaka kaka nini bakei na ene abika te bakei na boye abika te bazongeli na serantene abika te olie balobaka eza mabe oyo nasalaki contrat eyokala na suka na obela aloba te ozomona aloba te alaba nde onyokola bato bapembeni kotie hôpital bisa kotie hôpital bisa luka basala na nzambe afo baso babondela so basala nzambe kozala révélation te boyeba balaka kobondela benzoka ifuza na révélation yake te eza biloko na yango basalaki suka nango eza boye donc nzambe apesa bino révélation ala ntango biso eza makambo na yango osala tika onyokola bato soit otuba elobi obika soki omona ntango olobile bongo alikotubela te alina okufa na mabe ya salika omona soki opara mpe bana babandi kosibir banini baconséquence wana ya balobi ke manga mopesi moto mosu ale bana bayoki nini yango monaka bana soki apaza na vie de prière te yozala na vie de prière mama azali na vie de prière te yozala na vie de prière kozala te ko mama aza molango emasakanga mpe bana nalango masaka te papa alangwaka ndenge mpe mwana alangwa te ye abungi nzela eyoluka nzela yesu ye ake na loyenge yokende pa yesu masiya omona nzambe abatela o te biso papa asambelaka te nga mpe nakosambela te mwana osalere jour ya jugement ezalaki ata na ndenge na yo mpe na ndenge na mama na ndenge na yo mpe na ndenge na soki okolinga te na mama na papa na bana bokota lifelo nyonso te te mosuku osambela oyo ya bino bana ekosope babotso na un jour baluki nzambe un jour omona botso yabi te nazaka na milango abana babipesi na nzambe priere na bino ekokangola mpe aboti tika lelo nalukaka nzambe omona mwana komi papa akomi mwana ya kosambela mpona simbaka tokende église esaka so bakondoli osala ebebi bango na priere luka nzambe banga vai na ye l'église te ekolobi te nga mpe na vai na accompagné te jamais papa ye église te na vie de prière lobi na opo kokambusa mokili bato bakama te wana koma bo eza kangela etela manta bo eza ye eza yo alléluia mwana situation echanza bo echanza tala na famille bana bandoko bana bandeko bakozala ta loyenge mais soki oza moto ya priere yo kolonga olekama oyo bana batata mwasi babata baloyenge mais soki oza moto ya priere oza moto ya libota parce que okoti na kati ya loyenge wana oyo bana batata kutu bapali loso aza bata baloyenge bango so bakei na ba tiktok oyo tani yo na priere alléluia yo kendaka na priere esika yo komoni yo lobi bakobandoko na biashi ondimilaka nzambe ndenge ondimilaka mwana ndeti soki oza boki leki soki ondimilaki nzambe ndenge omipesaki ndeti oleki na basitation te potanga bangobanda koleka na basitation ya pasi nyotolonga ntango baluka situation baluka délivrance soso ya délivrance elonga ndi ya famille na soso ya délivrance alléluia ntango baluka baobenga l'esprit de mort sobengakaki déjà na bapasi ezokɔta na kati ya ndako na bango oyo oza na kati ya ndako oza na victoire mpona nini osoluka nzambe oza moto ya priere surtout na belango oyo mingi yango elango ezala makasi mingi bakotala bato bandimila nzambe na elanga mpona elanga mpo eglise osukula mai ya bio eglise ya facilité oka moto bandi avandi na ndako avandi kaka mpona okende ka lobi lobi okosela moi te bona okende ka lobi na lobi nakoseli moi esaini obeti semaine na amen lelo ezali mokolo ya yawe apesi biso tosepela tonganga na esengo dimanche ezalaka mokolo na nzambe alléluia ezalaka mokolo ya kopema mokolo ya repos
faut que dans l'église, on se fait la coupe dans la maison, on coupe ça, on doit adorer, on parle de l'eau, on louer. Alléluia. Amen. Vous pouvez ça, vous colons, ça, ça, bon, bah, vous avez dimanche. Vous avez dimanche, quel dimanche à moi de mai? Quel dimanche à moi de mai? Soit Zoya. Mon Zoya. Soit Zalia. Bon, vous avez dimanche. Là, qu'on appelle dimanche, il y a les combien de l'église. Alléluia. Amen. Vous n'avez pas vu grâce. Mais. Si vous avez un programme qui est dimanche dans l'église, mais ça vous aussi mis là-bas. On appelle le samedi dans la cour. On appelle le samedi dans la cour. Alléluia. Amen. Mais au moins, il y a un zamba pas de lui à pied qui soit commission dans le Colango. Qui n'est pas le cahier. Amen. Qui n'est pas comme ça y est. On continue à faire un peu de Zambé, ça va monter les sengo. Amen. Quand ça va monter la société, parce que on continue à porter au point au bika. Amen. Après, on va promettre aussi bâtir, mais ça a la foi. Que dans laquelle l'église, si tu sois dans le réseau chargé. Si tu sois dans le réseau chargé. Si tu sois fini dans le salarié. Réseau chargé. Au moins, on appelle Zambé à changer si tu sois. Amen. Mais si on continue l'église, aux gens qui ont la place, maintenant, on va dire qu'il y a un résultat pour ça. Ils sont les lacas. On dit à la montée, moi, ça n'est. Vous êtes là. Vous quand tu l'as même tu l'as quitté. Comment vous laissez que le loco lia au déjà. Si il y a autre à l'église, vous n'avez pas dit que le côté. Vous savez à vous de la carte. Ça la montée. L'homme tu l'as quitté, son lia quitté solo. Mais tant que l'église a la foi dans l'église à part des filles. Amen. Bana na ba kolia. Alléluia. Yo fami kaka. Makanisi bazote yo makanisi ko dibano ba ni ke mo lelo peta. Tina tiki ba ona da na ngo ba benga te siko na l'église na komi loko yete. Bonga na suka wapi. Bien aimé, quand ils ont passé la biloko la dia ba o jouer là. Amen. Amen. Maintenant yo le na yote, on le bi kola la personne merci parce que on le permet d'aller à terre. Yo no ni kali shuno na ile te parfois ni kali za le sang. Na ebi ke lero o sala mi miracle. Mais on a ça dans quoi miracle o ya biloko ina ndamna. Amen. Alléluia. Amen. On a ça par peso bilo. Maintenant yo zo le là to le to zo to lete. OK bo to lete, ba ti o to no expliquer to lete, parfois on va bloquer. Ba ka mo subir. Alléluia. Amen. Comme la 25. 25. Oh Yahweh, ikisa biso. Yahweh longisa biso. Et Seigneur le Seigneur a pour la bixa yo, pour la longisa. Amen. Parce que les seuls moutako de longue sont la bitumbeza kanza. Amen. Amen. Les seuls moutako de bixa de la situation à passer ça kaka. Amen. Tout le monde va garder na bixa na on bixa ba. Amen. Tout le monde na so linga na thème na famille pour na bixa bilo ba bixa bilo te se compter à bobi. Alléluia. Amen. Mais nzambe mutabiki sakaba batu. Nika na mwa hotela ngalo na kutalo bi. Nakende ni jour wana camarade na biso akufeli mwasi na akufeli mama. Alléluia. Amen. Abi camarade na nga mwasi na akufeli na mama. Yango na so kete lelo na ba foka. Tani yebo. Debi se camarade na yo. Mwasi na akufeli mama. Mais mudale mama na baka yana ko bala ba mo na liboso. Ebi ni camarade wote. Ebi ni mwasi wote. Mama na kufine kwa tia nena ne kwa tia uswa biloko yo ka pacifier ba ke no hospital pa. Toka mwana kota loge. Mwana sacrifier na Mama. Maman atikela bana buke, maman apokoli bango. Maman akenda banzela mai ya riska vie. Akenda koteka na nzela mai so ba biloko na nzela mai afutela bango classe, alesaka bango. Mais tala lelo ya kola ya koti kisa Alexis mama. Nebi se oh. Mama camarade na moi c'est camarade no mama na kufa.
Mais grand frère na bango les deux wana, yé muta sacrifié maman. Bon c'est la bonne la jeep pour y aller matin. Bon on a ba ninga de bango tout la nuit. Le bâti. Alors disait, parce que y a la ba jeep. Ali mukolango azo faire kuna na Équateur a tinde yango. Ba tia format, pas que le jeu bébé na bien na wala chassa. On a que tout na succès ko la semaine dernière. Ali to fondé pour boye. Ba jeep era plus de 30. Ba ninga na baye wana baliki nete baole la mingi ya bengi ya pima usaka fomo la chimba mbongo na telefone titi ala bandole la bi me mundela lela kinga ya yeso na pona ko tromper vigilance ali mundela leli mama na mama yo ka pasi pona biso mama abi faina mabela leli baninga na babiko tele saka biye wana mundale mama sacrifier ko tande so ko nini mbongo ko na ko so na kusali usali Mata. Ata mun mama na mun na mun pasi ni basolela basoba fuyo kato fulela mama na kidanga njela mai so ba ko lela atini ke wana Sika. ndio ko so biloko kuna o fièvre ba ke l'hôpital pas saisi c'est que les gens que nous avons l'avion bam ara ngwa nem senga ko mona matanga ana ndireza mama na kuna mala shele te yeba au moins on lève la maman c'est que de l'eau ça pour ça ce que yo maman sur ça la vie moi na collection Amen. papa boti moi no boti motema moi Amen. maman tu so bota bana mais tu boti mitema bana te kosa na sentiment c'est là moi na kenda na yo te moi na mso ko ta kiss bana coach na kiss bana so lia mama na andimi pe makambo na mukilo yamana fwe moko miwelela nini na prière ça la plus la prière pour moi na koke no beba ne kuna alerisio pata le pata kisa wewe sote la kochi sio somo na damu ta kochi zetu paraka na kochi kisa baya ka ona na boya kisi obi kana kwa na bati na boya kisi au bati la binote ne mukola ke kota angwa yipsa ndo solo boka via mwana bando charger njamba yo ka lo sapo na so sala kolo penatu ka bali ko sala so travers ya nzambe pesa lo sango ko boti ko sala makamala mo boti ko sala ko so nzambe zaka ko pa mwana Amen. mwana pe mwana pa fumami Amen. mwana pa pa mwami akombe mutu munene asalisi bino pe la famille mais musuko mwana mato ko ya bamba yango zo mona so mwana nazo peso eloko te ko silika te Amen. alléluia papa Amen. ko yo kakanda donc so ba kisi na ya kote ke senga sa tso ko mo ngana bana senti mo ko na kabela ngate ko mitu samate alléluia Amen. nana bande ko ne ko na zo mo ngapesa ngate ko mitu samate Amen. oyebi te parfois prière na yo na biloko dezo bebisa moi pesa yo Exactly. ngata mona muto kita makasi au kabola mbongo to vali ba bisika peka bilio na ko pesa yo te o ngana tu mo pesa ngate sai ado bebisa ngama Amen. to vana bana bakamana to sola wa ye aye bana mbongo ko musu $200 200 to vani 8 personnes 200 mais comme la tour na sika bi mali yo na ko pesa yo ngabio pesa ngate sai ado bebisa Amen. est-ce que ma bino pe na pesa no pesa e bela hata $10 pesa so a ko pesa ma pesa yo ko ba kamia bo so na bito ye ba Amen. na mo inspiration so ai c'est que nous on pesa le bité na ko tika na pesa mali bité ye na ko pesa le ba mo musu Mususu. ah mo na mo drone le mo musu o pesa ye mais o ye na mo belé na velo ba munele ko so musa damu ko pesa te na eso ko to ye ba to so beta na domaine spirituel Amen. ye na kisi kana bonzambe Amen. effectivement so ka pesa no ko sa ni Beba.
Mais c'est même pas tout le monde. Pourquoi boy pensa le bible ya pesa akabela bato ya yebi ba bani singa ba sasa ba kenda ngo mais nga bi nga na za na prière ya makasi bino boza na prière te boke de l'église après 3 semaines après 1 mois boza ba tanto plus nga na za kile to ba mo erso ko kita kile skona ni prière mo na tiaka e ko bebi sile baka makambu ya ko so ka pesi nga kaka kuna bakabosani ba obeta e ndio kama semena na olia na mwana suste ko so ko biso ka bino pesa bino parce que l'esprit ça fait nenga zo pesa bino nenga zo chasser la bino yaga nenga pesio alongole loka mutuya nenga pesie alongole loka mutu ya mutuya parce que nenga bino zo pesa bino nenga zo sale la bino sikolo ba bino ya pena choite ya va sale so ba bodo la place à aujourd'hui la ville de l'autre, l'obité. Mais tant que tu as fait sa ville, on peut diffuser ma casse, mais putain, on comme ça, ça les a. Tant qu'on va nous comme ça, ça les osala. Pour un assassin d'union sur la vie, effectivement, Dieu sur la maman ça ça. Pas la bataille de ça les a. Pas la façon dont on va bosser, on ça va commencer aussi. Pour la nuit, à ça, pas d'union. Yes. Je connais pas ce qu'il y a. De temps que je la bouteille qu'on peut se le connaître, comme il tout dit ça, mais ça nous a merci. Amen. Amen. Parfois, on vous allez épargner. On ne va pas passer par ma personne aussi. Considère caca, on peut tenir une zamba sur base de la yo. Bon, il y a personne qui tout cas est l'eau que Dieu soit pour toi les pays. Un tel à Kabaka, un tel petit oh. Il n'est pas au pesa, il n'est pas au bon. Amen. Comprends? Il n'est pas au pesa, il n'est pas au salut. Oh, il y a un ayo que la maman a bana nanga, asuma bana bana nanga tala te. Il n'est pas au pesa, il n'est pas au bana nanga. Vous avez la question. C'est une grande discussion pas ça. Cet esprit aussi m'a battu malade, m'a pas volé la bonne malade. La malade. Aussi. Alléluia. Amen. Aussi m'a battu pas mon adenga malade. On a voulu passer dans le pic au bas exam. Et ya we pic sanga, abo pic sayo. Na ba ko so na kan zamba kunda pic sayo. Zamba na ba ko pic so na bitumbanyo. No. Combien 26. Yahweh, abekisa bato oyo ayei na kombo na ye. Amen. Tosenga nzamba pambola bato baye na kombo na ye. Amen. Donc tant que tanga kombo nzamba tozali fo nzamba pambola. Amen. Tant que tanga bato sango malamu fo nzamba pambola yo. Amen. Tant que zolo bela kombo Christ bisika fo nzamba pambola yo. Amen. Bato nzamba pambola baye na kombo ya nzambe. Amen. Tu vas savoir ça dans la toi les femmes. Amen. Dans la toi bénédiction. Amen. Vous devez la kombo nzambe. Alléluia. Amen. Amen. C'est là au livre de Zambé de Fina. Nayo. Kola kupambola. Tout ça là, il y a ça, ça va dire comment ça. Amen. Il y a ça, vous dites, c'est chose que ça que nous le Zambé de l'église. Dit comment la dame nous aussi va être que ne belle la Zambé. Donc on va dire que l'église expliquer pasteur au Zambé là. Zamba ko sala, Zambé ko sala. Au sala. Alléluia. Amen. Yémi ça va tout comprendre Zambé, Zamba ko ko ça. Tozali kosenga ye kozwa bolamu na ndako ya Yawe. Amen. Alléluia. Amen. Kozwa bolamu na ndako ya ye. Amen. Ndako nani? Ya Nzambe. Tunakati l'église tango yo ye esengeli ozwa bolamu. Amen. Ndeko ozwa l'église esengeli ozwa bolamu. Amen. Alléluia. Amen. Ndeko ya l'église kozwa bolamu. Bolamu. Bolamu nini yo kozwa l'église? Kola ko bitumba, kola ko pambola yo, kola ko komso mutumwe la sena mode, yeso ngata kolongo so na kati ya bom, akolongo sa bana na yo, akopambola bana na yo, akotombola ona bana na yo.
Olamu na Nzambe koumela na kati ya ndako na yo. Olamu na Nzambe koumela na kati ya misala na yo. Olamu na Nzambe koumela na kati ya vie na yo. Ntango yo so akoluka Nzambe sengeli so akolamu. Olamu. Luka Nzambe na ko. Amen. Amen. Zala plus la confiance en Nzambe. Kozala confiance en tranquillité. O chef wana za pirga. Chef avec na opia ma promotion. Avec opesa ma grade akobosa. Alléluia. Amen. Si vous avez la confiance en Nzambe, Nzambe da okoso. Peso olamu wana. Nzambe a dit que c'est que le lien. Elle dit que c'est que le bala bata ma classe. Elle dit qu'il faut foutre numéro 4. Elle dit qu'il faut foutre ndako. Elle dit qu'il faut aller un jour na ndako na yo moko. Elle dit que un jour pas peso mutuka. Elle dit que un jour pas seulement maboka moi. Mais tant que yo so persévérer na kati na ye, yo ko ça. Amen. Alléluia. Amen. Yo ko bimonisa mabele mele. Olamu na Nzambe ezanga suka. Amen. Ils ont dépendre kaka na yo muto ozoluka ye. Pesa Nzambe confiance. Linga Nzambe na vie na yo. Mikabe pa ina Nzambe. Bima na ba futilité. Luka Nzambe ko luka Nzambe na tato kutote me luka ina motema mobi. Mobimba. Batwe ba ke wana chrétien. Amen. Pesa chrétien. Amen. Ko za ko ba chrétien to bi conseil raison bete ya nani. Baba ozali ko. Alléluia. Amen. Baba ko wa. Bikolo. Baba bebe pise baba bi conseil raison bete la mission chrétien. Baba ko na tudora ko le. Yesu te. Alléluia. Amen. Ça là la position fixe. Soit tu as un Nzambe, soit tu as un Téné. La qui ça possible va servir 2 mètres à la fois. À tel raison que ça la cache à la Nzambe voilà. Pour servir 2 mètres à la fois. Et on va voir la poisse. Alléluia. Amen. Ça Nzambe ya joie. Ça t'a pas la joie. Ça là la position de mort. Moko. Si tu as toujours dans la bonza, Nzambe. ate omoni mitumeye simba toujours Nzambe. Amen. Ntango ozosimba toujours Nzambe, Nzambe wana komimonisa. Amen. Oza toujours la confiance en Nzambe, Nzambe wana komimonisa. Amen. Ate omoni misengo eye simba toujours Nzambe. Amen. Nzambe wana bandaka komimonisa na kati na yo. Kozala tantôt plutôt te terre misengo zobanda Nzambe. Terre mpasi osongeli Nzambe osala eloko te na se na yo. Na mpasi na misengo simba Nzambe lokola papa. Okopika kolia Nzambe. Amen. Okopika malamu na Nzambe. Okopika lipamboli ya nani? Nzambe. Mutu apambolaka mutu ezaka ka Nzambe. Nzambe. Tika Nzambe alola. Amen.